ke ba konti na biso nyonso ya justice to ko remercier pe bo biso bo za bana nzambe to ko remercier ba konti nyonso ya ba mapinga ezala ya police ezala nini bo biso bo za na yoki awa mingi bozolo ba bible bozolo ba nzambe bozolo ba grand maître jésus alobi ozongisa na mutu oyo asaleli oyo ya mabe te eloko tozobunda sikoyo boyebi ke 2 ans adresser les terres ce n'est pas facile alors na 2 ans wana bate ebele oyo bango babendaki wana bakatisaka te eza pasi setu mais il est en terre. Le plus important ndenge ye moko akutoluba tosimbana moko na moko po tezotombola ekolo na biso ekende liboso lelo ndenge aye boye bakonti na biso ya justice batali nyonso bapesi ye liberté na ye liberté na ye neti yo na ngai ndenge ye moko awuti koloba awa nzoto eza nzoto meme oyo atonga mokili ye moko akomaki na ntango oyo alobi na pema yango nde awuti oloba awa ke ifa pema nanu 2 mois po tobunda azwa ne fis ke minimum toexplike na bambula matati yekolo po te oyebi ndako oyo ise investi ntango nazosola na ye plus de 35 ans ya vie mobimba na ye nde moto alobaka ke soki un jour nakufi natiki enembo esikoyo nini bakokolelanga nde asalaka investissement na ye nyonso na ndako bon maniere oyo yango eza detui alors bakonti ifo mpe bayeba po te totia ye maboko po ye moko moto akokaki ndako na ye te voilà na place wana nde bino okozala kaka na losambo ata moto atumuli bino botumula te d'ailleurs wana nde ezalaka philosophie ya kundu ya mayala kobandela na likambo moko te c'est ça la philosophie donc bino bokosala na sorte que bokotia nyonso na maboko ya bakoko ya kolo ya grand maître jésus ndenge langage ezali voilà asimoki mbangu epuis surtout kobatela ye po azala très fatigué te po nzoto ezali nzoto mais cela n'empêche que joie ya peuple ezalaka tous les jours mais koyebaka mpe ke nzoto eza nzoto efazwa na temps ya koserepose epuis tokobandolika de temps en temps po te tosala ke processus oyo tootoloba oyo ekende ntina suka yango nde nayebisi bino ifo tosambela mpo dekolo na biso ifo tosambela mpo na grand maître mwanaseni donc fotosambela mpo na ekolo na bakonti oyo nyonso baza na biso nayebi ke ezalaki dossier difficile très difficile
parce que mutu nyonso azalaka na baoba lingie na baoba lingie te eke na musala oyo tozalaka na bakamarade misato oyo ya liboso eza bidealisme bato baza na makanisi neti yo oyo ya mibale ezalaka ba opportuniste oyo ayekaka po abenefisie nke moko oyo ya misato ezalaka bakrainte mais bato misato wana bato misato wana bazalaki meme nsima ya grand maître jésus christ alors ne mwanaseli yeba aza na bango mais mokonzi bayebaka ye ntango ozogere bato nyonso misato wana wana nde bayebaka puissance ya mokonzi kotraitre ota ayaka kolivre yo yeba akomemela yo basaba opportuniste il faut convertir ye akoba na ligne ya ba idealiste bidealiste bango bakokumisa yo ki na ba objectif na ye yango nde nasengi bino neki mutamuta ye boye ezala tozalaki na bakokoso atre bino kwa bomela mai ya bio parce que banzembo oyo boyembi awa ya matako traduire nga alors j'ai compris contrairement à batebele bayebi te réellement lingongo oyo eza nini meme nga leye kodécouvrir makambo ebele ntango azo traduire nga yawa sapreke nakoprendre ke bino na biso toza mutu kaka ntango azo traduire nga yawa donc ça veut dire il faut tomela mai ya pio tokota na combattre biso moko te na kati ezala mutu ya mabe ezala mutu ya malamu totikela lidere ye moko atia mutu wa mutu litika topesa ye pouvoir na ye ye moko atia mutu wa mutu lesika na ye bino babase bakare wana eza musala na bino te wana eza nde musala na ye ye lidere c'est comme ça que meme oyo ye moko azoloba grand maître jésus tolobaka topesa na nzambe oyo eza na nzambe na césar oyo eza na césar soki toza na baprobleme ntango lidere akotaka na basituation oyo akotaki baprobleme ya mike mike ezakaka te mais l'essentiel esikoyo mokili mobimba bazotalela bino ndenge bokosimote baprobleme wana mpe tokomona bino bobonko wana nde biso nyonso tokoya koluka bakarte ya putu ya maya merci atoka président merci merci mingi na mbanda mutu nyonso ayoki papo ya muti musika on ne vous donnera pas les détails po eza na badetaile mosusu moto akufaka na yango auti mosika ntango tozoloba na bino adressier lete bamosusu bazoseka mais auti mosika il faut tozala na esengo ndenge tomoni ye tozala na esengo ndenge azosepela ntango bozoyeba tozala na esengo ndenge alobi na kozala moninga ya oyo ya gauche na baoyo ya wana mpona nini tomeme ekolo na biso na développement aoki koloba ke peuple oyo eza mikolo nyonso mikolo nyonso kozala matrake ekozalaka mwa mpasi mpo batonga mboka na bango epui atraduire yango oyebi ye alobaka monoko nyonso me efasuka kaka na monoko na ye oye alors il a traduit tout ça ça veut dire bomoni lelo makambo ya pouvoir oyo esalami de manière pacifique entre mokonzi ya kala na mokonzi ya sika makambo ya kala tobosana
Matambo ya sika oyo ya yena ngwe ngwa. Alobito tonga boka gauche na droite. Est-ce que plutôt oyo kawa ya lobike bon na kubosa na droite to na kubosa na gauche. Oyo wana de philosophie est bon adepte philosophie avec nda azo kan. Ya ye philosophie ya ngwa. Alors yo sikoyo oya ko bate a bate na kabiso ba soda. Omani babo mindako, oh yoti kama kambuwa. Wala bisonde kusoo kipe na makambuwa nako. Yola na oyo grame kreye mongo, awoji koroba. Don, ba oyo nyoso, meme tozaki na makala, tu mwona kike, bala misa tu mwoko bazaku. Tomona ki pe ba mususu kote mususu isika azana ki apresye lete azana ba liste po mwen se pa komi se komunika veke ba neta nga ite me azana liste nyoso a evi nyoso po komona ba la wala nyoso a zo bima moko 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 pa te wana wana de zali filosofi ya kola matati ya sika Félix Tshisekedi. Donc, Moukoro Makambo, Yoni, Babimissiye. Alors, si Koyo, Yoni et Niama, Olobi Nyameza Malambo, et bon, vous soupez à vous en amener? Alors, n'a soupe Nyoso, à vous en amener. Voilà. Makambo, Ndenge, il fait ça. Je vous remercie un peu, ma jeune Oyo Mibale, qui a cadré un rôle mounani. Tout comme qui peint un rôle mounani. Et donc on a remarqué, on a bout de Mayala, un complémentaire. Oyo Moninga a souki moussoua, Bakseli. Oyo Moninga a souki. Vraiment, tu vois que c'est une philosophie de développement. Bakebe ba yebi no nanu te meme ngai abanda ko ye ba te ngala bana mona mo ne mu. Donc aujourd'hui j'ai compris pe ba mu soupe ba ko comprendre. Tant que nous nous autres ko comprendre, bo ko mona ke ba ka munyoza abu. Voilà. Chers amis, Bozala na kimya nyoso. Na kufanda muke na grametre. Ake kuzozi la biloko mususu. Ase momato kutika ye na kimya. Soki biloko ane kumi. Me, boko tunwe koye mbele ye banze bo nyoso. Ala paske par rapport d'où il vient. Ça lui fait énormément plaisir. Et quand il est au Rwanda, il a été pour Naï. Quand il y a un os, il y a un bois. T'as pour Bozo, il y a Bozo, Bozo, rappeler, mission la Bino. T'as pour Bozo, la Kisaye, Bakon, Kondeke, Baloba. Oui, et ça, Mina, oui, et ça, tout ce qu'il y a toujours Kende. T'as pour Bozo, Loba. Go! Ça, c'est le Loba. Allez, là, y'a ma. Ok! Y'a bon! Je remercie Dino Vicky, je remercie Pepa Congolais sur la diaspora, on va soutenir, il y a aucun mobile qui va soutenir. Et ça va diplomate. Et ça va. Et le régime est à Kala, Nayasika, Bango, nous allons nous mobiliser pour défendre la liberté. Alors, je vais vous dire que je vais vous dire que je vais vous dire que Bato nyoso va se mobiliser. Je vous remercie. Mato Sakre, il est à Kora, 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 il est à Kora. Non, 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 non
Thank you.